bana mama bozali wa bino ma mondial international mokili mobimba bandeko likamuto ekoloba lelo pona nini congolais a devinaka na place à moto congolais alinga ko deviner au moins maman jika bébé yana ndinga lobake lokote c'est que azaka hypocrite au moins maman jika bébé yana ndinga tanga ko monza menzambe pamba abongwa mana ipe au moins maman nza naiso ke na pasteur naiso ke na sanga lisumu na vanda na lola omoni ye kuna omoni fiwana ndinga kama mbali na iseke balinga kete omoni ndinga zaboye bandeko moko pe biso toza bapandisango fumo sala ka différence ngana ko sala engalisa.com na vie na ngai ya mopandisango lokola ba journaliste nyonso oyo bapanza kasango ata na France so moni so ba journaliste na France talaka Air France na 12 heures to na ni o mona ba journaliste so mona ko songe ka to ko lo ba ka bato to ko lo ta ba nyama te to lo ba ka ba journaliste ba lo ba ka makambo ba moni na nzela bato mibale bazo bunda a filmer yango ake ko tango écran bato mibale ba bunda ki lelo na nzela ya Paris Bruxelles ba bunda ki lelo na nzela ya Paris Orléans donc ezali bongo biso so bapandisango yango mokili mobimba siko bolingi to lo ba makambo ba nani to ya pina ba information te donc to ba no pona ba information so que c'est information muso ambato lobi so que c'est information ya nzuzi to lo bate so que c'est information ba boni biso to sala musala ndeko neka kuna biso to sala musala so nyata kazi to zo abeta likali solo ndeko na biso et puis si biso leçon ndeko na vie yeba ko bomba vie na yo zano na discrétion ata ba yebisi oke oza hypocrite ko kipe bango te yo tala vision na yo eloko ni nzamba tinda ka ona mokili po yo sala ya ngo bata mokili ba yaka ka bazaka ba force mingi nyoso te mingi bazaka ba force ya pesanteur o ba ko benda yo vers le bas ko landa munoko ba tuté landa munoko nzambe landa muté mama so ba eloko liboso lo bido na motema ya ngonde nzambe bona batamokili balobi ba mama mais landana no motema na yo ndeko mutu mosusu na vie akoko zangiso assurance ya vie mutu susu na vie akoko perdre faire perdre yo équilibre ndeko keba ata bato apesa conseil zwa metaka conseil na yo moko muta mokili lelo boko zane bien soko sali ka moko lobby yaza na ngo content te to azana ngo content te akomi kanda elonge komi lokola kaye ya calcul kangi boye elonge komi lokola géographie carte géographique akomi na baide mama tika na baide na yo zala kala kolobe loko moko te poursuivre chemin na yo nzela ya mokilo ezana mabako ebele bande ko boyoka lisolo to pesa ki na conseil pour lisolo oyo epesi pasi pe mawa ndeko na biso ayeko tuna nga mama ejika soko zaka ndumba na kala to sala ka vie moko ya kala nzamba pamboli ozwi sida te nzamba pambolo na mobali ekomi mabe na mokili oyo abi mama jika nasali erreur ya vie na ngai ngala bi nini loba abi mama jika be moni ngale nazalaka boy ngai na vie na ngai muto ayebi vie na ngai zate alors na kinshasa biso zaki na papa na mama ba heko kufa toyo komona pasi oyo kuto pasi oyo nanu bomona te naza mwasi kitoko pona nga lokola ba métis mais soki na lingi na swa eloko akolia ifo na kino kosenga mama ejika bebe nga na vana na ndako ba camarade ba yane mibale ba violanga na loba eloko te mama na mama bana kanga ka munoko to boma moto mama na mama vanisanga une semaine ba soignanga na hôpital na Gombe baswananga na hôpital après babengani ngai mama na bango bibo loko leza kaka boye kende kaka kofunda na okutu te po papa na mama na bango esaka po papa na bango za mokonzi donc esuko to fundi na kozwa yo mama na bango apesa nga na maboko $300 alobi na nga kende kaka koluka bandeko na yo okende na yo na yebi ke bana na nga basali yo mabe mais kende kaka bandeko mibale ba violanga ngai donc na mona pasi siko na €300 bapesaka ndeko na biso na €300 bapesaka ndeko na biso Sofia ndeko na biso abimi libanda lobi na vanda kaka na boulevard boye
na koma moyen te lokola nazaka na ngombe na kiti na 30 juin 300 euros wana nazomona ngo lokola eloko moko ezanga ntina donc navandi une semaine mama na bameminga na hôpital babongisinga batali donc avant de lokola à peu près un mois bipo mama natalaki nazwi zemi te eloko te alobi ndambe koyebisa camarade na nga wana te camarade na nga yeba secret maman bango biso oyebi kosaka na uka mwana nga mwasi alobi likambo wana babomba likambo wana ntango bango viole nga nazoganga ntango ndeko nakomo viole nga asilisi nazoganga bafungola porte mama na bango bakima mama na bango aya komona nga na kata chambre nde bazobabimisa nga na kata chambre magike nga namona makambo likolo lopango na biso papa na mama batika famille ebotola ngai babota minoko be 4 bato bon peut bakutana pe bana liboso mama jusqu'à na simba 300 euros wana après un mois basala nga ba visite na zelo te banyama ba bango bena mama na bango abina kende na koma souci sur kama na ngatu na nga nini na lobaki loko te na koma na boulevard na vandi na olela na okende wapi so na kisi na famille na biso kuna na zomona ba problème ma famille eleki ebele mama jusqu'à na ko vanda na libanga mobo na boulevard na mona ba fille mobo ba oya ba telemisanga na libanga na babi libanga na bango bavanda kawana e commence ba 18h ba 19h nga lobite so na moni moite na do tambola na nga kaka na ndo ide moko esenga na yebaka na ngaki ndumba te ide moko esenga bina bando ko tambola na nga kaka soki ekomi na mutu na zo tambola kaka ngasko ide ya bomona na bina zo tambola kaka ta mususu na ko bimaka kote moko boye na moni ba fimo ba yeba bi lomba wana yo ekosala nini wana asa chena odi ko tinjika nga ndi ko boya na bi ete boye te pardon botika ngai likamuni na bi o mosiki to ko boye solo bi o sa no pe bien boye suki bien boye pona ndako ampe na zaka bien ba wana ko planter ngai na nzumo mama na zwa biloko apesa nga na mwa sac moko boye bia bilamba ko pe ya ko compter na mema bilamba kana mwa sac na saki na ba sac na yango yo sala nya chance na zai quartier ba tabia do ba fia na ba constat boulou na quartier wana bazoka ba homme marié nando betela bango liso babi ba violer na banani yango mama mais ça depuis moi c'est kitoko boto mema na ndako abi mama jika ndenge bomona na ba histoire nga ba fi wana sko ba vandi sanga wana na saki na ngai ba fi wana bazomela ba cigarette na vanda kaka wana na komi ko lala na libanga ba isi na biko yusko na kata saka za liputa te na liputa babita la tanda kuna na matichi wana lokuto zomono zo lala na lala kuna msoto sa musana biso baso sala misala na bango baso sala ba bêtise na bango kana basima banda kuna bango ne so moko ba keizela biso ka wana to ya ko joyo buku suki mutu azuka ba bibata ma wana mutu ko mono azati ba ko pusa ngapa sa ba bisi sentinelle wana tala ye ba biso sentinelle na bengo bosa ba kapoli na hote au solo lo biso to opese mo pese so to benga abengani yo to pese café te effectivement to ba tikinga pembe na sentinelle wanda ko munene sentinelle wana luka ki asala ngadi kamoko boyanga na boyi ona ko benga nonga bitake o sama mama yaka kozonga parce que yebeki ba yo tikeli mbongo na ye na tongo na ba fiyo na ba yeba tikeli mbongo mbala moko ba yeba swinga moko na bango swinga isusu ba keso ba biboto toke donc bango ba yaka na ville ndako eza so na lingwala to komiti na lingwala wana to komi wana ba koti singa to vandi ba bandi ko yoka nga ba bizwa no mai sukola lia fufu so to la ba fu euro to lalaka ba explication pesi so c'est bon pesi so explication to zo lia ba ko ba ke ko ba soldat pesi so explication to zo lia na pesi ba explication ya wana pe mama jika na lali ta una lali na sali mo fièvre ba ke ba pesi nga ba date fa ka to na isi ba bon na zepe ma ye na bombi 200 euros na isi ba na bombi $200 na isi na na $100 oza $100 bon ça va et en futa mwana ye boko mswa sakana okelanga maputu zaki bate kolo moko ze kolo na bien azan de konanga akomi de konanga mamanga na boyeba de konanga on de konanga bo simba ete aboza $100 pesa nga $100 eza kwa futi na moi eza kwa ba 500 do kwa ba $10 to 500 $10 o futi $10 na yo o chepe biloko ya bibomba $50 bibiso mo skoto zuya mo to kabola bakabola ngambo na lala kana mbongo na nga makambo nyonso na yeku wana tovandi na komisa bango lokola kosala bamisala na komisa bango lokola kosala bandako mama ishika mwasa ndumba za droit obala te na koma makambo nyonso kaka ya ko bongisa kata na mano kosala mosala ndako wana bango bamona ki onka mabe après ekokoma na mwa mosusu $50 wana na bombi na pesi bango so $20
balobi te il faut po bimaka bakumo ilanga mitali mitaka bakumo ilanga batanda nga bite na kobima te nazoluka ba projet na ngai na yebika msongosa commerce oko be ko vanda siko na Kinshasa na ko vanda wapi na on peut na futela te mama jika bebe na zo banga futela ndeko la biso moi si perbi na yaki na kape ko vanda tangu na yeko vanda wana ko komake na futela ndaku to na sala nini makanisi bite na vanda ka wana ba yeko yela ngai tonton moko tonton ayeko linga ngai tonton nzoka de abimaki na ba nzambe ka sunganga na zwa maladi te tonton nga bandi kobima na ngai azaki na mbongo azaki na mwasi na ye na ko betele vi na nga tonton nga yeko comprendre que naza penda chete mais tonton nga yeko bima na nga moye pa balanga ezalaki te mais maman je na ko bomba te de temps en autre to ko sala ta ba 10 fois na bima pe ville na yeko bima ba ville wana na bango pe menzoto na ezaki bien te na yeko zwa mbondele moko boye tangu na yeko zwa mondele moko boye bundele wana na explica evi na nga balingai ko comprendre te po ebi ba fi wana ti na komo obimate mo comme na komo sa mobile wana ko akopé na nga te mso ko yana ndako mundele wana mona nga kande na ovona tim ko mo mundele wana to sali 6 mois 7 mois 10 mois ay ko balanga na kina ndako na to kina ndako na yeko tomber enceinte ya mundele na tomber enceinte na bota na kilinga le mana yeko bota mwana nanga to kompi ko vana na mundele ebisinga ke non il faut atida nga na poto na ke sa vina na poto mundele azali na ba raison na ye akoki ko bala ngate mundele ayeko bisanga ke azara bisexuel mais côté ya sepela na mo mingi ezali plus côté ya mibali mais asepela na nga kaka abimaka pe de temps en temps na basi donc tokende poto na mwana ye to pe kokende poto mundele wana azalaki na ye kaka na abomi nationalité ayepe kokende poto na mona mwana ye na pale pe kokomela mundele wana kotindele pe bafoto makambo nyonso mundele wana bota te mwana ne kaka nga na poto pe ainvestista na ye te kaka na bakini kuna donc atikela mwana nga pe lopango moko me na Kinshasa mundele wana pe akufa na ye ndenge tozoloba boye lopango na ye pe asombela mwana nga ngami nazwa yango donc problème ça te na ya pe na poto na oluka pe vi na nga ta pe mundele na zoka pe mukanda na ndenge na nga mundele wana salaka tu makambo na ye nyonso na mboka na ye oyo azali na bwaka makambo nyonso akendaka na nga tita mabotaka tokendaka ti na ambassade na bango tokenda na ambassade na bango mwana azalaka reconnu depuis Kinshasa tokoma pe sikoyo na poto awa na mboka ya bamindele oyo nga nazali na bala pe nakenda pe nazwa mokanda na nga na facilité na ye pe kokutana pe loko ezalaki makambo nasala vie na nga ta mondele wana akufaki na kepe bandako na nga makambo nyonso bakamarade na ye bapesa ngai ambassade pe benga ngai tala mama oza koherite boye nazwa pe héritage voiture ya mondele wana makambo nyonso bandeko na nga pe mosusu baya na poto bref na ye kokutana na mobali lokola nabimaka pe mwa mingi mwa moke na boulevard lokola pe bafille wana oyo balokotanga misato wana baza mpena bafille moko egaugawu bayebana ebimaka pe kanga pe naza chele ebimaka bongo mpo baza bafille mo bavandaka te balingi bafete bato bawanda koya na bandako na bango bayebana na bamusicien bazali bato boye bazali boye alors eyaka kosala ke nayebani mpe bafille wana bavile bavile nayebana po tolumelaka na bango atata na balaka mobali na nga tozalaka contact na bakomaka lokola bacousine bakomaka lokola bandeko antuka mondele wana asungaka nga bakomaka lokola bandeko donc bandeko na nga bayeba tie pa baleki na nga bazalaki donc eza bato napesa bango confiance na vie na nga naye koya poto ntango naye koya poto aka nalingaki su bavie wana te nalingaki su bakache wana te alors nalingaki namibomba nalingaki su bakache wana te quartier oyo nga nakomelaki nalobisaka na nga motu te quartier oyo nakomaki nalingaka te motu adevine nga ti eye kosala ke ndeka naza mwana mwasi mpo mpe nayebana na bato ntango nazwaka na nga mokanda na nga nakota likeleba bamakeleba oyo ezorene na poto ntango nakoti bamakeleba oyo ezorene na poto tozalaka na bakamarade mosusu bakamarade bamonanga ka discrétion bamosusu babetaka banini na bango nga naza mwana boye nga navanda boye nga mpe sikoyo na banda kolingoloba makambo na banda bakanga navanda boye nazalaka na discrétion mpo naboyaka ke bato babanda koyeba ngai ebele tovanda ti toyei kokoma na camarade moko tokangama na ye tosololaka tozali mpe bato ya mboka moko
camarade na ngana mokolo mosusu kaka na ya kaka mosiki bonde ezaka par mois mbala moko batelemelanga bango nyonso oyo ozalaka hypocrite yo jida yo oza hypocrite soki komoni totiaki oza hypocrite yo bato nyonso ata babeta masolo yo betaka masolo moko ka ya calme yo betaka masolo ya boye yo beta wana na sina komi na mobali nanga me mobali azolinga afiance ngai mobali tosi toyebani je m'excuse nakomi na mobali nanga baza koevolue na bango azolinga te mobali na ye ayeba ata makambo asalaki na vie donc ayoka yango soni momonaka parcours na ye ezalaki nzela moko teke oyo ke asepelaki nango ezala nzela na ye nde bato mosusu baponaka mpenzaki ndumba aza na ndumba mpenza ye ezalaki nzela na ye te ezalaki parcours na ye te soki komosala ye motema mpasi bandeko papa ndeko na biso azokende kaka bongo azokoevolue bongo baye kolingela ye bulu olobaki eloko te oza hypocrite yo makambo nyonso kaka nzambe kaka makambo nyonso kaka boye oyo naza kofeline de père et de mère nyonso tu wana tolembi tolingi nako pour betela masolo ta mosusu kaka boye kamana nanga tozalaka na ye na ye se na bitala omoni ngai naza na baparcours ta omoni akomi lokola ndeko na nga mwana mama azalaki mpe marie libala nanga mpe ya ndeko ya mobali nanga nazoka yango na nzela na ye te me na motu mpe bayebani na ye baye kopesa nanga predot ntango baye kopesa nanga predot baye kopesa nanga mpe dot bapeseli nga dot nawumeli mpe te naye kozwa zemi na boti towumeli mpe na moninga na boti ti mwana nga mibale nazalaka na discrétion toye kolongwa tosalaka pene mwana bana na biso ye ayepa nanga ekomaka kutu seri ya mwana mibale tobotaka biso mibale nzela moko tokomoya na bapusete donc bamakele bana ekabwana soki ya te na likele bamosusu nga nalandaki kaka tozalaka na ye tokomi lokola bana ye bakomobetela nga vi na ngai yango bakongole balingaka te boyebana so bobandi kokoma kaka kibondeko nde place makambo moto akotrahir yo kaka moto oyokangami na ye surtout na so bokomi na makambo ya bagroupe ya kokangama mama vandaka na onie biso kaka bato mokili un être humain aza motu te soki une fois akorespecte oso oza mosika na ye soki une fois oza kaka pembeni na ye makambo kobima akangami mpe bakoma bachange bamakele bata 4 ndenge ezalaka ekabwani yaketaka kote ndeko ne wana akendaka camarade na ye bakomikaka mwana nundu obuta ya mondele boye ndenge nini boye na babi te nga nazaka mpena na kope na ngai ya mondele papa kopa mondele yango ozoki ape na kinshasa yo mpena oya awa mbamo mokanda alobi te vi eleka camarade mpe alobetele masolo ti bafi mosusu bazalaka mpo aprovoke oloba makambo mpo bato nyonso bayebi ka so oza na mwana mondele ozalaka ndumba nde karaktere ya bato bakongole ezalaka bamoka alobeta nga mpe na bima na mindele mingi azokosa ye nzoka nde camarade akokosa ye nga kutu nde ezako na bima na mindele moko bayaya mo balakisanga kichele boyeboye na ye bima na mindele moko boye mondele yango boye na boye sikoyo ye fi oyo azwa chance kaka bana baorphelin aza na orpheline mobali alinga ye na bolingo ya solo mpo mpe ya mwasi kitoko mpo na ye lokola bametisi boye bandeko camarade soka komesela linga mpe bamindele nga mpe na risika kobota na mondele me namonaka eyaka na voi ya mabe bacamarade bandaka kokimisa bandako ye mpe abandi kobetela ye moke timoninga abandi kofungwama nzoka nde moninga kofungwama ya lokuta ke bana kofungwama lokuta nzoka nde moninga azolingela obula obetabeta masolo ye mpenza hypocrite mpo yeba makambo na ye mpo yeba vi na ye abombaka kaka vi na ye ye lepase nde bato bayebaka te boye na boye nzoka nde balingelaki bonga na kolingela ebula obike towumeli na ye ti abali na maboko na biso ti azobota tozobota bana na biso ye alobaka eloko te nde kozala na o discrète moto mosusu azoyela yo masolo ya lokuta mpo oyo panzana ayeba yo mobimba kongola alingaka ayeba moto tina se ya likolo mpo apanza yo sango isela mokolo mosusu ekoyebana mwa mwasi amonanaka bomba makambo ebele oyebi kaka nde biso tozalaka bengalisa .com eye mpe kokoma ye mwana mwasi wana ndeko na biso mpe ya mwasi abandi mpe koloba nga mpe vi na nga mpe ezalaka bo nga mpe kuna nibaka kichele te nga nde naza boye nasala mpe mwa vi wana mokie nde nakokutana na mobali oyo nalingaka kutu te kaka makambo kaka ndenge elekelaka moto na vi nazwaka ku moko chance alobaka makambo ya vi oyo te
e alobaka kutu makambo azwi na bino azwaka ku moko ku nini ndeko toloba nga mpe nazwa baku aokosa nga mpe nazwa baku ndenge omonaka nga boye nalinga batata mibimba ndenge omonaka nga boye na diplome boyeboye azokosa makambo ndeko tosopanaka te ndeko mwasi afungoli mpe motema moi un verre nase ya un verre beaucoup bobimisa bilobela ya ngai mpe kutu nazalaka na mobali nazalaka na garçon moko boye enaka na camarade moko navandaka mpaka bo baviolaka nga 2 personnes koviole wana mama na bango atali na na zemi te babenga na ngai nakomi na boulevard naye kokutana na bafille oyo nalobaka bacousine na nga wana mpo na bafille na misato mibale baya poto moko atikala aza na ngola ozoyoka siko ye pe siko bazosangisa mbongo na bafille wana mpo babengisa ye siko alingaka te na bafille wana bazala groupe moko atia bafille wana bacousine na ye bafille wana mpe babala makasi babomba yango mpe bamakambo bango mpe babala mosusu oyo yangola wana na mabali te bazosangisa mbongo batile siko abimisa bango na poto bacousine na ye chance alobaki teke baya bacousine na ye te abika nakutanaka na bafille moko boye bafille wana kaka balukelanga vie boyeboyeboye yango bafille wana nazaka reconnaissante na bango boye oyo baza pe abi baza kaka na poto mama mwa moke information wana azwaki aki apandi yango moziki mobimba moziki ekomika lokola mwa bajeton mama bafille mosusu na poto baya bamelama okomona tieli monene na Kinshasa oya boulevard oya pamba te oya Chéri Bondo oya tango akala ba tieli penda oyo babenga ba londonien oyo penda balataka babuti wana na boulevard na ba mini jeep cigarette kaka bo mama omonaki ye akiangalisima bakomoboka bajeto moto omonake bapiki oyo baobwaka bazobwakela neti nga abali okoma neti mal à l'aise bato bakomi oloba ngo atambola na bato moko mpe na kati azangaka ata ye kobenga ye abindeko tala yo oza mwasi ya libala tala kamaradi no bozana eske osobetela mobali no makambo oyo kamaradi na yo tala le aya koloba na biso bo azoseka kuta bozaka mwasi ndumba obota na poto basalisa oyo kichel baviola yo ndeko alela kamaradi ya 4 ans ndeko amoni mwete babi mwasi na bitala nga naza mwasi na yebi nga mpe nalekala nga na nzela kichele omoni ndenge eza boye eza bavie nayebi ke elongi nde monaka koza innocente ntango bazobetela nke mama na bino akufaka boyeboyeboye eza batala nga na okaka motema mpasi nazali na kati mpe baoboma yo naseka pembe na ye koyebiso yebisa mobali mpo fi wana asake na oyebisa mobali ne mobali ne baswana mobali na yo afa babetela ye yo moko rapidité tala bato ya mokili fi wana lela moko mosusu mpe ake abitala nga na kolakisa okende na scénario bana kolela liboso alino soki atunoni lobi papa nabombela yo mingi tala makambo kolela mwa mwasi wana pake abandi kolela mpo esalaki mpe pasi mama jika na bande mpe kaka kolela ya pasi naleli na esi mobali na nga nakokaka koyebiso te 2 jours na bandi koyesa mobali na nga vi na nga abi mobali na nga yamba ngai mobali na nga alingaka nga mingi mama jika mobali na nga komolela abi yango mona nga na baleki na nga tokama makasi ndako na esi mobali na nga vete na mamoni bacousine na benga bacousine baka bacousine na nga te bato balokota nga ezali Natasha na ye fi totiaki Sofia abi Natasha na Nadège moto balokota nga abi ambo donc ndenge tota moza Natasha na abi bango balokota bandeko mobali abandi olela alobi chéri nakomi kolinga osouplice omoni place ozoluka okotisa moto libulu place wana nde nzambe aotiela ye kutu nde azoplace basima wana mpo atelema nde likolo atie so étage po aleko mama moi mwasi wana se comploter alobi ke fo bayebisa mobali na ye yamonaka ye mocentre yamonaka ye nde mocentre na Israel il faut topanza ye il faut tosala ye boye tokosala esaka neno akoyoka mama ako bandoki so balingeli yo bulu yango bandeko bokebaka na bamoziki ataka bagroupe twana ngo ya WhatsApp kolobaka no mingi te motu nyonso azolinga pusa pembeni nzela po alinga yeba yo soki ayebi yo te akomi kodevine oyo wana fo ezalazalaka boye oyo wana mama tika moto adevine tika moto atatone aloba makambo ayebi te akoza bachantage na bango kosede te ndeko kosede te bafinga yo oza Belzebul bafinga yo oza Jezabel bafinga yo soki oyebi oyo yo oza komi kotala motu te ndeko eye kokoma mpe ndeko na biso ya mwasi aleleli mobali na ye bakomi na bango
bien akikoyisa fille wana ya muziki bien tala boye na yeba abombi pa bi mama jika na boya ki pour sa fille na muziki na bite na saki na ba scénario lo ba ki na expliquer mba na nyonso abi expliquer na vandi ka bona pengi na expliquer abi na kopi ko banga na expliquer abi ambo a comprendre que habité mo ba na nga comprendre na e alobi sa yo ka makamba oli banda abi na kena e ka bo mo ba na yo ka kabia yo ka vanda kana e c'est que Tokyo na mutapanzi abi na yebi na ngate makambo mokili bomba ngate a minimiser mo avandi na ye ba vandi na muziki kaka boye nzoka ndefi wana pa yako koyebisa imagine to yebisa ke me akeleki sokuna na yebisi ye na yebisi ka ke makambo se panzana ke boye fi wana mususu ake koyoka ke fi wana za au courant ke yo upanza yesango mama aboteli e compréhension yo bi ba fie so ka sa yebi ke yo yebi makamno ke no tonga imozo tuna ete et comme ça moto liboma boteli e compréhension ye moko ka komo vimbana abi majika na pese mbota boyi donc alili déjà les vents pour se mettre tuna e o akofinga o po finga na miso abantu abimisa ngo suko publiquement abenga na mobali nawo abi mama jika na yaka wana na kipaka ete ngape na bino kulungwa likemba te na vana kawana na kipaka ete eloko te ti lelo yo bokakangisa nga ennemi so toke chaque mois nde tokenda kabolo kwa mikolo confinement eloko ezate moi kuna tokende alobisaka nga lisusu te mobali na yepe effectivement songi so bakutana na mobali nanga ameka koyesa mobali nanga po na yesa mobali nanga na se confier na moto boye mobali na yebisi alobita ezala mbala suka na yebiso mwasa ndumba ko balati soki mwasi na ngaza mwasa ndumba mwasi na nga mon cher ezala mbala suka ko ba mama ko d'ailleurs ezalo kuta lokota ka yende na ba cheli me yatikala kusala cheli te yoka mbala mama lokola ba kateli mobali ne lingala boyo kama kamba se mobali na ke ko yebisa loko ba misana couple songi bandeko mobali na ke na ko yebisa ibande ko boyi makamba sala bakenda ko luka grande sœur ya garçon wana balobi oyebi mobali ndeko na yo to yebi te so azana na sida oyeba ke Sofia wana zaka na kati ndako zaka chele asala chela munene ya modela ba londonienne mama yaya na yeko benga yo Sofia na lingite lokwa to pesa ka pre ba pesa ka pedate doge na lingi kutute na zo yebisa ba mama Sofia fwa kende kaka ona na yebiso ke mwasi ya libo mwasi ndumba soki asala ki ndumba parera ko balate libala eza chance nzoto moto mwana mwasi wana bakenda kuna na mobali na ye eza dignité ya zandumba asala ndumba ndenge za azaba yele abime Sofia za mwana muke par rapport ya mobali na ye bato pe bayebi alobi te mais ya za mukoloka ya mobali wana ya za chelte ye bondumba sala ki ndumba o pete bazo leka ba opesa bon ikoza ndeko na sida ya pe akoteli bato wana les ont dit ba telemeli mwana mwasi wana balobi te atobotima na mibali osala nini okotika mwana biso yaya moto bazalaki gentil et puis yaya sambelaka apriaka makasi sikoyo Sofia ekoyebisanga mama ejika est-ce que baparcours na biso na vie eya kosala ke biso tozwa makambo na vie ngabi wi parcours mosusu eza na bato biso ba culture na biso eza ndenge na mindele esala na welo te mais na biso esala ke loko yoko toza na chance mobali na yo alingi na yo koyoka bango te mobali nazo taruka na miso o bozalaki mais nde omibimisaki yo moko falaki o se confier na mobali na yo soki oyebaka de le début olinga kozala noso na likaba obetela bakamaradi wana te keba na bato ya mokili baza so ozaka na bango neti bamoziki moko soki olobaka na yo te balingi bayeba kati soki ozalaka veni moko lekaka opesaka bato mbote kapa un jour oleki mwa mwasi wana azala lofundu mwa mwasi wana alakisaka nini yango mama olakisaka kaka ndenge olekaka bango bonjour yango nde olakisaka soki olobi ose justifiaka otelemaka le temps oexplikaka yo nde koexplike vi na yo sans le savoir eyelaka mpenga ekoyela mpe yo moi epesa biso kandoku moso justifie tika bango batatone tika bango babwaka bajeton tika bango baloba oyo etali bango yo se focaliser na libala na yo na mobana na yo na mobali na yo
omoni siko nde lelo ozalaki na problème na belle famille te okomi na problème na belle famille likolo ya nini kozanga discrétion yo kanisaki soki olobi vi na yo nde balingi yo et pourtant bon bande kozela ngo na sani ya mbele ya porcelaine vi na yo mpo bakende konyokota yo babebisa vi na yo yango wana omonaka ata exemple na nga mama ejika bebe nga nde nasalaka émission na nga nakolanda motu te baconseil na bino mpe esalaka biso malamu me nakolanda motu te mpo tozalaka soki nzambe apesi yo mosala okozala na oyo babaka nini na vocation en fait et puis okobanda kozala na babenga yango nini bainspiration inspiration eutaki pa ya nzambe eutaki pa ya moto ya mokili te okosala baerreur oui mais soki eza mosala na oyo bandosala yango malamu mpe okende liboso en voulant mpe koyokayoka bato ebele oyo bandosala sikoyo selon yo te selon vocation na yo te selon inspiration te mais selon bato balingi osala na faveur na bango eza neti totya kaka bato moto mosusu alingaka jibe piana so olobeli jibe piana siliki moto mosusu alingaka wera so olobeli wera siliki mais so olobeli jibe piana beti maboko moto mosusu donc moto alingi okota na gene eloko akangisa moto mosusu ennemi yo okoki yo koloba na faveur à moto wana ennemi te alors soko landi bato abongo okosala mosala te et puis bamisala na biso mopandisango ezalaka mpo tolobaka makambo tomonaka ezoleka na communauté tongalisaka makambo mpe toyela bino bainformation soki toye na information oyo ezali ya bino oyo osepeli nango obeti maboko ezalaka bomoka mosusu mpe oleli napesi yo nini exemple na biso bapandisango mpo ofungola matoi oyebaki na vie esunga mpe bandeko mosusu na vie ndeko okoluka baconflit kaka yo moko mpo yo moko ndimi omoni likambo moko ya vie soki yo mona nofungoli monoko tolobi ke wi eza nga te moto akondima mpe yango aza te bato bakota na confusion a des fois silence eza erésoudra baproblème mosusu ndeko efalaki kaka ofanda bien obomba vie na yo efalaki kaka nde oyo ya mabeka mpo oyebisaka mobali na yo te mais oyebisi ye asepeli mpe mais problème eza te mais soki oyebisaki mpe avant olingi oza mpe na ntina te mpo moto bana obanga plus ya mobali na yo donc ozomona eza kopesaki moto moko pifo oyo nzoka nde bovandi 4 ans me ya alukaka détruire yo kokanisa te ancienneté ovandi na moto nde demo koovanda mpe 4 ans azalaka ne kaka wana ti mokolo bakodélivre ye lelo sikoyo comprendre eloko abandeki kozela corbeau le renard abandeki kozela bainfo na yo oyo ekoki kodétruire libala na yo mpo mobali no alingako mingi ye mobali ne kuna aza kokwa mwa gigolo moko boye yo mobali no asalaka alingako mingi makambo nyonso mingi bosaka baprojet ya kosomba bandako banini akipaka kutu ndako oza naona kini te nyonso tu wana baopportunité oza pembe lokola métise oza na batu oza na lopango déjà oza na mwana no abien oye mpe libala oboti babali yo ye aza kaka na kanga lopango nyonso tu wana ezosala vertige akoki kolinga yo te yango wana ezalaka ndenge wana ndeko ovandaki nde na moyini na yo sans le savoir yango avant kolobaloba mingi babi la bouche qui parle beaucoup ne manque pas le péché keba okoteka vi na yo moko ndoki azalaka wana azozelaka bainformation ti baeglise tokendaka na baeglise na bafamille tozangaka ndoki moko wana te yango balobi baennemi na biso ya liboso eza les gens de notre propre maison ekozala mpe ndoki avanda na ndako na bino ekozala na classe mpe okozanga ndoki te epuis ndoki akopusana pembeni mpona information ndeko avu le clavier bosunga ndeko na biso aza penza briser motema ne eza pasi po bafandi na moninga 4 ans nzoka nde moto azo détruire ye moninga et puis to sunga ye ayeba kosalaka discrétion na vie na ye ata bazosala ba chantage oza obligé to bimisa vie na yo avu le clavier bandeko na nga lisolo na biso ya lelo epesi pasi pe